Ndenge ozotala mikili, mpo moto akóma vraiment mwana mikili, akóma vraiment mwana poto, il faut ça combien de temps na poto? Selon nga, nasololaki yango mpe na mwana mai moko liboso ya 10. 10 ans. Liboso, mais sikoyo tokomisi yango 20. 20 ans. 20 ans na nord mpo komama mwana nord na esprit. Ah, 20. Chef. 20. 20 ans. 20. Bo bandeko nyonso batama na poto. Te, bana bana mikili te, bazalaka na poto, me bakomi na bana mikili te po esprit na bango ya faible. Okomomona nyonso, nyonso omona ngo clair. Po 20 ans na nord, ozompa esprit change, obanga su mutu te. Okomomona bato yango ndela alobaka égalité, fraternité, liberté. Faut beta 20. Na mikili. 20 siko 10 te, te 10 oza na oblida. Hein? 10 oza na oblida. Eh, Nzambe. To bato to babeta ba 10 ans. Te, aza na oblida. Ba 8 ans. Te, mwana moke. Même aza na mokanda. Te, mokanda c'est rien, mokanda eyaka nango esprit. So akokisa wana, ota comprendre te. Mais mikili oyo ya bino ya kala wana bozalaki, parce que oza na 23 ans na poto, biso oyebaki mwana poto so ovandi na ye boye, okopesa mpe mbote, azwi te ya. Kasi nga nalaka mpe na baesprit wana. Opesi mbote boye. Nga mpe nalaka na bandaka ngai ne kaka maboko aotala. Nga mpe na monaka na baesprit bavenir. Aye feti boye, avant na kiti te, ake ezuva na coin, atelemi. Nga na Paris bayebi nga na esprit wana. Na feti. Oui. Mais wa baesprit bavenir kaka. Po lelo mikili ya lelo oyo. Mais mpo baza bana poto mikili te. Bato bapedre. Baza bana poto te. Bavrai parisien mpe babimaka mpe su te. Obi. Bavrai parisien mpe babimaka su te. Oyo naotala, baa bango baparisien te, baa bapeti oyo. Bon, nakocritiquer bango te. Baa na poto, mais bakomi no bana mikili te. Bavrai parisien oyo nga nayebi babimaka mpe su te. Yango wana tu baesprit mikili. Sikoyo komona ntango yo otalaka, yo movandi, omonake mwana mikili, mwana poto, mwa na poto, mais aolanda musicien, musicien pa otinde kende basalela nga ntaba, zwa ich, kende na coin wana, nalinga ntaba mare wana. Mwana mikili, musicien azotinda mwana mikili nde nini, kebengela nga petit momi wana. Kasi ezaki yuma. Ezaki yuma, akomi na mwana mikili te. Yango na biso ekala yaki 10, totali sikoyo 10 yango onde baokomaka esprit te, baokomaka intégré te. Yango tobakisi yango 20. Donc 20 ans. 20 ans, esprit mo ekoti. Okokoma mwana poto. Esprit mo ekoti. 20 ans. 20 ans. Français, mais bino fo boza nanu. 20 ans, 20. 20 na nord, kutani na bascène tout. Est ce que mwana mikili na ofanda toujours, afanda songo na makambo bilamba? Parce que mikili lelo ekomi olobeli ongo très capital ya moto moko asekaseka na ye. Oui, seka, mais te, te, omona yango te yo est ce que moko. Mwana mikili akoki kolongwa mikili oyo bino bozalaka ya kala? Toza mesa moko, ngai, badida Mulumba, bakristian Lukoki, poto na poto, batabuka so confort, bafrancis Yembe. Mwana mikili na kati ya fete akodéplacer mpe na verre na ye, akezwa whisky na table wana mosuku na tie. Eza baerreur. Mwana nord kuna, grand bula, amelaka boki pampamba te. Ah, te, boki ya biloko bayuma te. Na boki mpe. Oui. Boki su. Te, te, mwana mikili amelaka mpe baboki pampamba te, akolangwaka te. Mwana nord akolangwaka te. So olango ode operdre charisme te. Et en plus mpe na remarqué na compétition na beti na mikili plus de 20 ans, osomba collection. Donc banda poto ebanda, moto asombi bilamba lokwa nga te. Si concert nasali, tala David, banda poto ebanda, oyoka moto. Wana ntango otia bongo, otia mpe na basape ya Londres. Natie bato nyonso, natie bato nyonso banda poto ebanda kolongola. Banikes. Ah, kotanga na kombo po opesa bango monopole boye, bato basomba na Non, bilamba tanga te. basapeurs. Ah, quel sapeur, mon frère? Eza na émission na nga, moto asomba na bilamba te, otanga kombo ni awa, azwa ampleur. Nasonga na otonyokama mpona asomba bilamba. Est ce que ya konyokama boye? Il s'en fout. Omona pièce, hein? Pièce. Omona pièce, hein? Pièce esolola. Oyo bapièce ya vie. Parce que émission no boye esalaka kitoko. Olie motu moko ayeni kaka bande loba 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 n'importe quoi, hein? Basaper, basaper, communiqué, boya, boya olongola eloko oyo. Te, moto alongola ngo aza te. Eza wana, lo bazela solde. Bazela nini? Bazela solde. Te. Bazela solde. Doto oyo poto moma, moto aza nango aza te. Ngai motu naza nango. Oyo moto aza nango aleka na émission na yo, émission oyo yango. Bandeko. Moto aza nango aleka na émission na yo. Ndeko, napesi bino une semaine. Oyo aza na elamba oyo. Moto akoya te. Veste oyo aya. Moto akoya te. Bake. Bana mbongo te, ozala na mbongo ma volonté. Bon, to beta ngo nano na nzoto, natala ngo nano, nasala différence na oyo na. Nabeta yango. Ochange, beta ngo nano. Mais soki na ngai naexpliquer eloko moko. Pardon, kolongola ngai mvuelo mbango mbango, tomoni vuelo. Telema nano mpe te, réalisateur moto apesa biso banini, olingi osala ndeni? Na ngai nalakisa vuelo ndenge. Nde bakataka yango, omona somo, omona somo nango. Kata ngo nanu. Eza barei, ndeko na ngai, ekolekaka boye te, eza bakakakubo. Biso toza na eloko ya kosala te, biso totala bino. Botika koya kofente biso na bafeti. So biso ye feti na babasi na biso, bosotaka sotaka, boambrouillaka biso. Oyo akoya na veste afataki mbala ye abi, oyo akoya na veste wana, oyo alata yango esu te. Moni eloko oyo alata yango esu te, oyo elekaki eza mamelo lopele nango, yango oyo, yango oyo. Na temps oyo tozosolola, Fataki Mbala archevêque aochange tini, aobeta biloko ya mikolo oyo. Moto abi aleki poto mobimba na bilamba. Ah, José Dikila, José Dikila, Patience Mukendi de longue jambe, Christian Lukoki poto na poto. Bandeko, siko bilambo bino bolataka ya lokuta, bozwaka yango wapi frère? Moko mosusu oyo opela moto pamba na bilamba lokuta. Mokonzi ya poto aye. Nalingi te moto atonga nga na pembeni o David, oloba bilobaloba te. Nga namoni ke oyo bilamba ya solo. Batandi, balongoli. Fataki Ndenge nalata ngo na émission na Soki ato wana gumba basket. Eh, mais tala sikoyo ndaka kuba. Ebukana te. Omoni elenge ya poto, olata bilamba sika. Obi elenge ya poto, bilamba moni na olata bilamba sika na poto. Moni elenge ya poto. Do elenge ya poto ya bilamba sika. Quel elenge nango yango te, mon frère? Epi yo mo nsima na Elenge ya poto te. Tala pièce, tala, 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 tala pièce magnifique. Ah, oyo ata mwana na ngai abotami na poto alula yango, okopani. Mais oyo mpe bacongolais mpe baza nango. Oyo te. Yo nyonso kaka te, vraiment mondele yango asalelaka yo moko. Ebimaka trop te. Ebima trop te pourquoi? Bo mondele yango ye alingi oteka te. Bamindele bongo, bamindele mboka, mindele yo mboka bazairwa. Oloba ebimi trop te. Ebimi trop te. Bato baotuna yango na boutique, bayebisika monsieur Fataki. Bato nyonso baolakisa so bafoto o basket oyo monsieur Fataki amekaki, mais eza su te. Bon, na boutique basala yango combien de pièces? Ekozala ba 12 exemplaires. Na bacongolais, combien de Congolais bazwi? Mutu te, nga bongo kaka. Ya bilamba ka yo moko, moto ya liboso, basket mpe ka yo. Ngai moko kaka. Baso baza nango, baya nango te. David, émission, émission y kasi yango esimbi Paris, baya nango awa, baya nango aya discussion te, ngai naye nango te. Oyebi na olula nini? Veste oyo ekoti babouton oyo, so azwi na basket. Nazoyebisaka fe nalata yango bongo yo. Ah, eza problème te. Naolata moi ndenge na démontrant déjà boye. Siko libanda hiver oyo naa na bango. Na hiver oyo? Na bango, landa bango partout baokenda. Oza nini? Landa bango partout. Ndeko, so boza na feti na bino, bomoni ka Fataki Mbala ye, bobima na porte ya nsima poa bokimba. Abi alanda bino partout. Partout, nazoyebisa yo. Na Paris. Nga mona banda makambo wana bakase, donc partout siko. Mais bato bazakanisaki osilia ti. Na sila, nga mwana moteke na sila, nalingaka nde kokosa te. Nga so wana napesa sika te na obima te. Imaginez-vous dans le luxe le plus absolu, au cœur de Paris. Bienvenue chez Lucky Passport, votre service de transport en van limousine avec chauffeur, champagne et snacks de qualité. Détendez-vous dans notre van limousine somptueusement aménagée où chaque détail a été pensé pour votre confort. Des sièges en cuir spacieux, un ciel étoilé raffiné, un écran TV dans une atmosphère intime et élégante. Profitez d'une sélection de champagne fin, accompagnée de délicieux snacks gourmets pour un voyage inoubliable à travers la ville lumière. Que ce soit pour une soirée spéciale, une occasion professionnelle ou simplement pour vous faire plaisir lors d'une après-midi shopping, notre service VIP vous garantit une expérience exceptionnelle. Avec Lucky Passport, bénéficiez d'un chauffeur professionnel, discret et courtois pour vous conduire en toute sécurité et avec élégance. Réservez dès maintenant et laissez-vous transporter dans un monde de luxe et de raffinement. Lucky Passport offre également un service de covoiturage Paris, Bruxelles. Besoin d'un passeport congolais dans l'espace Schengen en toute légalité? Contactez Lucky Passport pour vos démarches administratives en un temps record. Lucky Passport, votre partenaire de prestige pour des moments inoubliables à Paris et vos démarches administratives. WS Prod présente une légende de la musique Congo afro, le seul et unique, Félix Wazekwa. Après avoir enchaîné les succès mondiaux, l'artiste revient délivrer un spectacle exceptionnel dont lui seul et son orchestre Cultura Pays Vie ont le secret. Des classiques comme la danse Fimbu, revenu plus récemment avec son tout nouveau titre Ça c'est quoi ça L'artiste nous promet un spectacle d'anthologie unissant toutes les générations. La billetterie est déjà ouverte. Rendez-vous le 14 décembre. Je vous invite le 14 décembre à Adidas Arena. On va faire la fête ensemble. Il y aura beaucoup de surprises. MK Royal Studio, spécialisé dans la production audiovisuelle. Nous faisons vos clips vidéo, vos pubs télé et radio. Aussi, nous couvrons vos événements dont vous ne voudrez en perdre aucun souvenir. Anniversaire, mariage, retraite deuil et tout ce que vous voulez. MK Royal Studio, 35 Boulevard Anatole France, 93 200 Saint-Denis, plus 33 75 36 10 10 3. Et nous, nous sommes MK Royal Service. Salut, bonsoir, bonsoir partout bomesana kota l'émission yo Greco, chaîne na bino bolingaka Congo Révolution. Merci parce que tobelelaki ke toza na besoin babone bomata tellement ebele neti mbula mbula mabanga babone bomati tellement ebele yo nano s'abonner te s'abonner na chaîne na bino Congo Révolution mpo orate eloko moko te. Topesa grand merci na bato batalaka biso oyo bazosoutenir émission oyo. Toza na besoin ya basponsor baya na émission ya minene, basponsor ya minene. Ça veut dire tanto oloba basponsor, basponsor ozomona ke azoya vraiment na makambo ezali. Grand merci na grand maître Choisi Matata azotala biso. Merci lisusu na boss Jimmy Belau ya mama na biso Soraya, Soraya mwasi ya pembe. Topesa mbote lisusu na président Tubi Ngoi place azali. Topesa mbote na ya Theo Zambrota, moto aliaka dollar oyo jamais elala, soki elali na poche na ye lobi akabi yango, ya Theo Zambrota. Merci na Tati Vita. Topesa mbote na mokonzi son excellence Guy Lwando Mboyo, Guy Lwando Mboyo mokonzi, merci na yo. Maître Bambou Ebola, tobosani kopesa mbote te manager ya émission oyo ezalaka Francis Yembe roi, moto asimbaka charge ya émission. Topesa mbote na Christian Lukoki poto na poto, ye azalaka mingi côté ya makambo etali organisation ya journaliste, ndenge nini na koprésente mission, ndenge nini na kobima, ndenge na kokutana bapaya. Tobosanaka mingi te César Bolt Ngabi, César Bolt Ngabi, merci na yo. Alors na kati ya Canada tozala na Yannick Kuna, Kuna oyo azotala biso, Yannick Kuna na kati ya Canada, na kati ya Ottawa, na kati ya plateau. Boyebi na Paris bakosaka bato te na makambo etali bilamba. Bilamba mabe ekoti ebele na poto oyo. Nalingaki lelo nasolola makambo bilamba. Bato bozotuna nga Mombele ndeni makambo forme, makambo forme Mombele olobela ngo lisusu te. Fana benga moto moko asombi. Ndeko pardon, soki osombi no bilamba te koya na émission na ngai te. Soki oza saper, na bibe soki oza saper. Parce que bino moko makambo kaka na luyenge na ba fenêtre na boluyenge. Soki oyebi ke oza na bilamba ya bien te koya na plateau na ngai te mpona kosolola si bilamba wana. Bilamba mingi bozolata place baotongela yango ezoyebana te. Tomonika bino babona bilamba na bafeti bokoma okima na ba 3h50 ere bato bazwi drink, yo fente kosuba poids po oyebi kala mingi te ntongo eyotana. Toza na archevêque Fataki Mbala. Bonsoir et bienvenue na plateau na biso. Bonsoir David Mombele. Nde Nico? Ouais, santé nde. Ouais, ça va par la grâce de Dieu. Olati kitoko. Merci, merci, c'est gentil, merci. Oyebi ke bato bayebaki ke oya esu émission te. Pwani? Bayebaki ozali na kokoso na makambo etali kosomba. Te kokoso te David, moni bilamba ya cher. Tika na solo bilamba ya cher. Moni nga nayiba te. Nga nasalaka. Comprendre? Donc kosomba saison mobimba ya eza facile te. Bandi po toke siko année comme na suka ti. Tokutuma ya décembre, ya première émission ya décembre tobandi. Donc année comme na suka 2024 fa banda déjà collection été. Sombi collection été, collection été sili, faut somba sous collection hiver. Ba bilamba ngo ezalaka moins cher te ndeko na nga. Comprendre? Bilamba boutique yango na bayiki batandi tosombi. Nga mom na bimisa slogan na melukela nga makambo. Comprendre? Po eza facile te. Batandi tosombi eza facile te David. Donc yango mona Paris bato baosomba la bango te. Yango na comprendre lelo vraiment. En tout cas émission oyo tobebisa yango te, tosala émission bien, kobebisa mpe émission na yo te, na olinga tosala yango bien. Bajour oyo avant tokota nano na bilamba, bajour oyo nani azolata na Paris? Franchement, oyo nazoyebi biso vérité, Paris oyo ngai nayebaki na Paris ya lelo, banoko baolata te, nayebi te, banoko baosomba su bilamba te. Franchement, ndenge ya collection batandi vraiment ke oyo ya rayon, banoko baosomba te. Maintenant comprendre te, bazosaute na bilamba ngo, nayebi te so bazozwa yango wapi te. Na sozo vérité, omoni babungisi idéologie nde biso tokola na mikili, collection ozompa, babungisi idéologie. Omoi yango na nde biso David, deuxième émission fai tosala yango banda kala, si te rappelle bien, comprend. Pourquoi je suis pétant depuis totournaki? Mpona ndosala ekonzo, naokangisa mbongo. Ekonzo, David, naosala ekonzo mpona kangisa mbongo, nasomba veste ya collection. Ekoma ntina niveau wana? Mais niveau eza cher. Oyo nazobeta okati eza cher. Faut otala palais, otala bapeti, ozomprendre, otala pièce. Soki olingi kokosa te, soki olingi ma vérité, eza facilité, ndeko na nga, ozomprendre. Omoni yango nasalaki ekonzo, mbongo ekoki. Omoi yango na biso sikoyo, David, sikoyo naza prêt. Comprendre, moi yango naye na bapièce oyo nafungola yango awa na plateau na yo. Comprendre, neti veste oyo nalati eza veste ya printemps été 2024. Oyo? Eza printemps été 2024 ya défilé, ocomprendre. Sikoyo na ndenge makambo ya bilamba, toza na 2024, mais eleki déjà, tokobeta yango te na ndenge makambo ya forme, na idéologie ma forme, po eza déjà printemps été, toza na automne hiver. Donc nde toza na automne hiver oyo eza déclassé, comprendre. Moi yango naye nango mpona expliquer banoko bazotalanga, bajaponais surtout, babiso archevêque tongaka nde osola masolo bateni mpo tocomprendre, surtout bato bana Kine, comprendre. Oyo eza voilà, oyo eza ya printemps été 2024, bien sûr, mais ekomi deya collection kala, ocomprendre. Omoni yango nasombi automne hiver 2024 2025, babouton yango naye nango. Tofungola. Yango. Donc tobandi nano na printemps été, loka tosisa année, année ekomi na suka te. Yango nange nabanda bongo nde tobandaki année, tobandaki année na pièce oyo ya printemps été, ozomprendre. Sikoyo oyo ye naofungola yango na plateau na yo, tokuta automne hiver. Donc voilà. Donc na makambo ya bilamba mpe, koma na niveau moko ozobomba mbongo malembe malembe, so ekoki okezwa pièce. So oza moto ya mayele. Bo baoyo basala makelemba, basaka ndeni? Makelemba na sansi? Ke baobomisa mo keke pa so ekoki mpo alongola pièce. Bon, nga likelemba eza nango kaka, eza eloko économie mpe kaka ti wana tokomoninga tocritiquer bato. So moto ana système na obombela mbongo na sens na ye, moto mosusu abomba mbongo na ye na banque, ozompa, atika mbongo na ye opa, après mbongo na ye ekoki, akosomba pièce na ye. Donc voilà. Nakosola na yo lelo na ndenge mibale. Nasola na ntaki mwana poto ya kala, vrai mikiliste, mwana poto ya kala. Deuxièmement, nasola teni. Olobi bien ke banoko baosomba su te. Te, banoko baosomba. Nini ekomeli banoko baopaye teni te? Po likambo oyo omoni, tokomi kozwa âge mpe, tokomi kozwa âge. Moni tobanda compétition, toyali na bavingtaine. Ntango bwana bavingtaine boza chaud, ozon point tembe, ah tembe, tembe batandi, tosombi tembe na bamasa, tobayi na tembe, trentaine tembe, quarantaine tembe, ocomprend. Sikoyo baage komopusana, bamasa ebele bacéder. Oui, bamasa bacéder, baopaye sous forme te, baosala bacomédie. Yo sikoyo na mikili osali combien de temps na poto? 23 ans ne. 23 ans. Ndenge ozotala mikili, mpo moto akóma vraiment mwana mikili, akóma vraiment mwana poto, il faut asala combien de temps na poto? Selon nga, nasololaki yango mpe na mwana mai moko liboso ya 10. 10 ans? Liboso, mais sikoyo tokomisi yango 20. 20 ans? 20 ans na nord, mpo komama mwana nord na esprit. Ah, 20. Chef. 20. 20 ans. Bo bandeko nyonso batama na poto? Te, bana bana mikili te, bazalaka na poto, me bakomi na bana mikili te, po esprit na bango ya faible. Omoni, so osali 20 ans na mikili, oza obligé opasse na ba conjoncture moko ya nord, ekoti so mpe esprit. Babengani yo na palais. Mais tout wana eza obligé. Mbila lie yo. Tout wana eza obligé, faut oleka bagarde à vue. Donc tout wana eza monde moko boye, mikili. Donc ejoua mpe rôle na kokoma mona Mais poto? Bien sûr, bien sûr, eza baintégration, bien sûr. Siko wana sikoyo esika bafrançais bayebaka esprit ya mutu, soit océder yo, mona bamasa mosusu bacéda te, te beti te na babeto kati eza baréalité nord, mpo ani esprit eza mokie, ozomprendre. Ba océder, akoki te, omi moto baboki, ozomprendre, océder, olavaka su te, mpo ya nini operdre. Siko so oleki baétape wana 20, après omaintenir kaka, okomi mwana nord, omona olongola mpe crainte, obanga su te, okomomona nyonso, nyonso omona en clair. Pour 20 ans maintenant, ozomprendre, esprit change. Obanga su mutu te. Okomomona bato yango mondele alobaka égalité, fraternité, liberté. Faut beta 20. Na mikili. Eh, 20 ko 10 te te 10 oza na obleda. Hein? 10 oza na obleda. Eh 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 nzambe. To bato to babeta ba 10 ans. Te aza na obleda. Ba 8 ans. Te mwana moke. Même aza mukanda. Te mukanda c'est rien, mukanda eyaka nango esprit. Esprit ya nord. Faut beta 20 ans na mikili. 20. Yo moko omona mpe esprit no mpe changer. Okomi mwana mikili. Eh, akomi soki omona non, esprit no mpe changer, na ekumbela no mpe changer. Na esoyeli na yo. Nana beto kati hein. Bon, faut muta kokisa akokisa 20 ans pour comprendre. So akokisa wana uta comprendre te. Mais mikili oyo ya bino ya kala wana bozalaki parce que oza na 23 ans na poto. Biso oyebaki mwana poto so ovandi na ye boye. Okopesa pe mbote azwi te ya. Kasi nga na mpe na ba esprit wana. Opesi mbote boye. Eh, nga mpe na ba Bandaka esprit. ngai ne kaka maboko. Eh, nga mpe na ye mona na ba esprit ba venir. Aye feti boye avant na kiti te ake zuva na coin ya telemi. Kay nga ba nga na Paris ba nga na esprit wana. Na feti. Oui. Mais Wa ba esprit ba venir kat. Bo lelo mikili ya lelo oyo Mais po baza bana poto te. Mikili bato ba perdre boye. Baza bana poto te, ba vrai parisien pe ba bimaka pe sous terre. Obi? Ba vrai parisien pe ba bimaka sous terre. Oyo na otala na ba bango ba parisien te, ba ba petit oyo, bon na ko critiquer bango te. Ba ba na poto mais ba komi no bana mikili te. Ba vrai parisien nga na yebi ba bimaka pe sous terre. Neti to zo ata misato. Pati Mafolo. Pati Mafolo. Taki ba forme. Taki ba forme. Misato bana poto. Ya poto mo senti que oyo mwana mikili. Parce que le bipo mutako mwana na poto faut habiter 20 ans na poto. Natangi Pati Mafolo. Pati Mafolo, oui. Taki ba forme. Taki ba forme. Na kota nani? Tosi bijongwama. Esili? Ouais. Fata Kimbala. Obike na bulaki ocha roi des blousons. Nani? Roi des blousons, Patrick Meka. Na kanisa ocha Meka. Yenda esprit te. Obi? Arande esprit te lona ba rae. Na yeli pe ba kombola ba monte na lingon te pona fula ba ngombe. Bon ba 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 na mikili nde ba na mikili te. Mais ba umela poto petit. Ape Te ba umela na poto ya biso to beta compétition ba ngoma ya réserve. Muyo ba zwa pe ba esprit ngote. Ba bato na tangi lona Pati Mafolo, pa Pati Mafolo olekate, pa Mafolo azayuma. Oui. Meka et pas Pati Mafolo. Te ba pe dimension moko te ko ganga ku te net ngo comme session de ba dimension moko te. Ba pe esprit moko te. Même Siri qui n'a rien. Eh biso do beta compétition na Mafolo na ba brochan, na ba restaurant ba mère malu mona ba ngotin, ba bazala te. Bon ba après après. On beto masolo manor ba grand esprit. Bon ba après. Épisode orine na brochan na 17e. Na restaurant mère malu ba noka kala mikili ba yebi bon ba itin. Mais c'est comme si ba série ba mère Malou ba to ba ka na esprit nganzi ma mona poto. Mais bien sûr. Mais lelo ba to ba perdre ndeni. Mais pas ba komi na ba la mikili te mona ba ngota so sauter sauter a perdre un esprit azo seka seka moi mikili ara bongo te. Moi mikili seka pas pour matin. Non, oko seka na yo, ko seka bo mais faut na charisme te. Faut na charisme au mona bango, au mona bango. Donc to boy te de soutenir ba musicien mais bango comment le roi neti donc comme le roi neti respect mikili les a soutenir. Charisme mikili. Nete so comprendre lo lo ba charisme non. Est-ce que ba musicien, ba musicien ba yaka ba musicien congolais. Baza ba nde ba yaka poto mbalebele bo, baza pe ba na mikili. Te ba ba touriste. Ba ba nani? Ba touriste. Ah, fata. Ba musicien ba ba umelia wa. Moi la mikili, faut ba na refonder métro. Ah. Bien sûr. Musicien refonder métro ta banga. Eh biso ce que to koli na mikili. Faut passer par étape. On a faut mettre à 20. Faut passer par étape tout. Vous comprenez? Que vous appelez la tika métro, t'es bourreau d'Indi. Et les gars, si on comprend, on comprend, on va payer, on va payer un coupon, on va payer, on va payer, on va payer la démarche. Vous comprenez? Même ici, on faut des métro, t'es, on s'arrabe orgueil, qui est une fois, je l'ai hitch. Il y a un moment, on est danger. Mais puis, on a mis qu'il m'a emboîté, ce c'est rien. Ils ont des sous, ils sont mikili. Vous comprenez? Faut que ça, la démarche, c'est qui? Vous comprenez? Vous comprenez on a le oui, ben, baluka musala, n'a pas l'emploi. Et on a tout va histoire mikili. C'est que mon attend yo talaka yo mo vandi, o mona ke mona mikili. Mona poto ma mena poto mais aola na musicien, musicien parti ne ke ne ba sala ngantaba. Zwa ich ke na coin wana, na ngantaba mère wana. Mwana mikili, misisi azotinda mwana mikili nde nini kebengela nga petit momi wana. Kasi ezaki yuma. Ezaki yuma, akomi na mwana mikili te. Yango biso ekala yaki 10, totali sikoyo 10 yango nde baokomaka esprit te, baokomaka intégré te. Yango tobakisi yango 20. Donc 20 ans. 20 ans, esprit mekoti. Okoma mwana poto. Esprit mekoti. 20 ans. 20 ans. Bafrancis, mbe bino fo boza nanu. 20 ans, 20. 20 na nord, kuta na bascène tout. Est ce que mwana mikili na ofanda toujours, afanda songo na makambo bilamba? Parce que mikili lelo ekomi, olobeli omo très capital ya moto moko osekaseka na ye, oui, seka, mais te, omona yango te yo est ce que moko. Mwana mikili akoki kolonga mikili oyo bino bozalaka ya kala? Toza mesa moko, ngai, badida Mulumba, bakristian Lukoki, poto na poto, batabuka so confort, bafrancis Yembe. Mwana mikili na kati ya fête akodéplacer mpe na verre na ye, akezwa whisky na table wana mosuku na tie. Eza baerreur. Mwana nord kuna, grand bula amelaka boki pampamba te. Ah, te, oboki ya biloko bayuma te. Na boki mpe? Oui. Boki su. Te, mwana mikili amelaka mpe baboki pampamba te, akolangwa te. Mwana nord akolangwa te. So olangwa de, operdre de charisme te. Nakosi so olangwe, operdre de charisme. Mwana nord amuta ya esprit, komela me na contrôle. Ntango oyebisanga moto aodéplacer, donc omoi ataka na esprit mikili te, odéplacer mpo na boki, olenga boki. Oyo baplan oyo obeti ekosala combien? Oyo magi elekaki mpo tozwa pièce ya sika, pièce ya sika eye. Ah, David Mombele. Lelo toomona pièce. Kasi yango la poto te. David Mombele nayela ovese awa yayebi 4000 et quelque, ozompoint. Omoni oyo nyonso ezalaka baesprit mikili oyo na biso. Grand garçon mikili mpe akosolaka baprix te na pire esprit, ozompoint, ebimisaka bato bafaible, ozompoint. Mais nayelaki ovese wana na Michel Boso mpo nayebi ke botunaka kaka baquestion wana ke ya baprix ya baveste, bacomme des garçons. Moi yango nayebisa bango na boutique, bakatelanga prix wana te mpo nayebaki na osala émission na yo. Omonaki veste apamba ekuta nga presque 5000 euros, ozompoint. Sikoyo oyo eza collection oyo yo moko aimagine. Bato bakendaka boutique bayebi, ozompoint. Donc nga na Grand Nord nakobanda kosala makambo te lokwa bapetit moko aye lokwa mwana moke. Non, non, nga nabeta kaka, nabeti pièce, nga nabetaka pièce ya défilé. Nayesaki oposte bafoto yango ya défilé. Omona nga nabetaka pièce ya défilé, nga batandi nasombi. Eloko yango boloba yango lisusu te. Kasi po bakatana te image na ngai omo yango na biso na tosala. Longoli. Kasi okoka te elimo mpo bazoka osomba te, David, bazoka osomba te. Nga moko kama na tikala. Et en plus mpe na remarqué na compétition na beti na mikili plus de 20 ans osomba collection. Donc banda poto ebanda, moto asombi bilamba lokwa nga te. Si concert nasali, tala David, banda poto ebanda, oyoka moto. Wana ntango otia bongo, otia mpe na basape ya Londres. Natie bato nyonso, natie bato nyonso banda poto ebanda kolongola. Kotanga kombo opesa bango monopole boye, bato asomba na bilamba te. Quel sapeur, mon frère? Eza na émission nanga, moto asomba na bilamba te, otanga komboni awa azwa ampleur. Mon frère, na biso nga na otonyokama mpona asomba bilamba. Est ce que ya konyokama boye? Il s'en fout. Maintenant biso nga na otonyokama, osekanga mena otosala ekonzo mpona asombaka veste, ozo imagine. Osali combien de temps po osala ekonzo? Lokwa nasombaki ya ete, nasali presque 3 mois. Opeyekele omo. Opeyeka pièce nakanga, nayeka concentré. Po pièce yango ekozala bakombi oyo nandimi. Mais eza cher. Ah. Mais eza cher, David, eza cher. Pièce wana toloba loba ebele ebele kwa ntaba na saki. Pesa wana pièce wana, fungola yango mpo nga alingaka makambo lokuta te, aboyaka na plateau na ngai. Opesa babouton kosola nga boye te. Nga na garçon mikili, nga nakosala te. Comme Comme des garçons yango. Comme ye. Nouvelle collection. Ntaba na saki te, eza totya yango boye. Yo mofungola, omona ndenge ebeti so motu. Oyo. Pièce babouton oyo, nouvelle collection automne hiver 2024 2025, bapièce à vie. Oyo. Donc ti mokili ekufa, bozala nka kitoko. Comme mais omona mpe boye, omoni kaka eloko nono afungola, ota mpe prix nango boye, nani akima ye atuti yo mbala moko. Ye motanga bakombo bayuma to David Mabine nde yango. Donc ye siko pana bato mosusu bazalaka te ka bakombo wana. Bino bino basaper. Quel saper? Saper na biloko ya Italie, Japon nde moni mikili Japon. Bela babouton mano. Veste babouton. Mano tuka omoni. Omona pièce, omona pièce. Voici. Omona pièce au Comme des garçons en plus. Au comme. Oyo bapièce à vie. Atotya yango boye. Oyo bapièce à vie. Bandeko na ngai. Oyo bapièce ya vie. Bandeko na ngai. Eh, pièce oyo fallait nazwa yango kaka, il fallait kaka. Bandeko. Eh, il fallait kaka mombele. Donc nabundi, donc Nzambe amonene. Nzambe moto asungi yo. Eh, Nzambe moto asungi mama nyonso elekaka. Elamba ngo, elamba solo, so simero osanti eza elamba solo a. Oh, momono notisi te. Non, non, donc kilo moko boye. Oyo eza pièce, pièce, pièce à vie. Comme fungola na kati, fungola na kati, otanga nde bakomi. Tande bakati. Eh, ah ngai. Eh, ya ya comme ya tofungola. Eh, oyo bapièce à vie. Saki te. Nabandi makambo plus de 20 ans, nasalaka makambo na mikili, mbongo nabimisi na vie nanga. Na biso ya mbongo ebele mpona makambo oyo, David. Yango pièce yango tofungola. Tala griffe na kati yango wana, comme des garçons en plus. Mano aide biso yango. Omona bapièce, bapièce à vie. Combien? Eh, bapièce somo, omona elengi. Nabia oyo bacongolais baza nango mpe bazali. Te, nanu te. Oyo na bacongolais basombi. Te, nakembi, eza cher. Obi. Eza cher, eza na boutique wala bakosomba kaka kofinga nga, bayebi kaka kofinga nga. Naleki poto mobimba na bilamba, nga Fataki Mbala. Oleki nini? Poto mobimba na bilamba. Et en plus, banda poto ebanda, moto alati lokwa nga te. Wana biso vérité, nga Fataki Mbala lobi tokati. Omona pièce, hein? Pièce. Omona pièce, hein? Pièce esolola. Oyo bapièce ya vie. Parce que émission no boye esalaka kitoko, olie motu moko ayende kaka bande loba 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 n'importe quoi. Basaper, basaper, communiqué, boya, boya olongola eloko oyo. Te, moto alongola yango aza te, eza wana. Loba bazela solde. Bazela nini? Bazela solde. Te. Bazela solde. Donc oyo poto moma moto aza nango aza te. Ngai motu naza nango, oyo moto aza nango aleka na émission na yo, émission oyo yango. Bandeko. Moto aza nango aleka na émission na yo. Ndeko, napesi bino une semaine, oyo aza na elamba oyo. Moto akoya te. Veste oyo aya. Moto akoya te. Bakia. Bana mbongo te, ozala na mbongo ma volonté. Bon, to beta ngo nano na nzoto, natala ngo nano, nasala différence na oyo nano. Nabeta yango. Okochange, beta ngo nano. Mais soki na ngai naexplike eloko moko, pardon, kolongola ngai mvuelo mbango mbongo, tomoni vuelo. Kotelema nano mpe te, réalisateur moto apesa biso banini, olingi osala ndeni. Na ngai nalakisa vuelo ndenge nde bakataka yango, omona somo, omona somo nango. Kata ngo nano. Eza barei, ndeko na ngai, ekolekaka boye te, eza bakaka bo mombele yo mona baventure. De eloko eliaka bato. Bato babetelango baboloko na mikili. Oyo. Vie bebi. Ndeko na ngai, batela bilamba na lokuta ozala nango ebele wana. Mombele, omoni mpe so okata longola yo moko, tika vese, tika na yo ya ngai, tika na yo. Zela, nayebisa nani, Franci, Franci, benga, benga polisi aza libanda, bakengela biso, bakokanga biso awa. Ya ngai, omoni mpe so. Totie mopanzi. Omoni mpe so. Namba poto yaka ya poto bosala ndeni nde bolata bilamba mabe o. Nazoyebisa, tanga griffe. Zela, oluka bino okantinga pasteur comme. En plus toujours. Toujours. Siko omoni sikoyo oyo nakobenga yango sikoyo mamelo, omoni veste oyo bamamelo bandola ntango omoni eya démontable, longola babouton, fungola na yo, zala calme, eza yanga, zwa matana tosala émission te. Eza eloko bamamelo. Eko mvuela ya bamamelo oyo okolongola yango, tika nango noir. Mano edenga. Omoni. Eloko. Kitendi alongwe. Kitendi alongwe. Bandeko, ta démonstration elamba kitendi alongwe. Atikali sikoyo impere apamba. Atikali sikoyo impere apamba, moni atikali kaka ya pamba, atikali ya pamba. Balati, balati bien. Oyo eza bapièce à vie, oyo eza bacomme des garçons, mon frère. Naso biso 10 000 fois, ozo comprendre te, eza bacomme des garçons yo ozongo ndeni, oyo eza Italie te. Eza pi. Eza Italie te, bilamba na bango ya dépôt, bango olata ma basali te, nga kolata bilamba te, nga na bourgeois. Basinga lisusu. Eza bapièce olinga te nasala. Bon, c'est pas grave, omoni nde basali oyo siko natikali na gilet, omoni, omoni gilet. Ah, David Mombele, bon, c'est pas grave, omoni gilet. Vanda kasi. Gilet mpe ya rei, ozompa liti sikoyo afumbwa fumbwa. David, omoni oyo, oyo bapièce ya vie, moto ayebi mamba forme. Moto ayebimaka baforme ntango azotala azocomprendre. Osalaka ndeni mpona kolala, kolala na bilamba boye na palais? Ah, esalaka nga bien, esalaka nga bien, David. Nalingaka bilamba trop, surtout reikaka kubu na lelango fort. Yango opesa koma mwana? Eh, mwana nanga liboso rei, napesa ye mpona alingaka comme des garçons trop trop, David. Eh, nga so nalati neti veste oyo ya babouton, so nazwaki yango te na ngai abela. Wapi? Oyo nouvelle collection, omoi yango nasala ekonzo mpo nabela te, mpo so nazwaki yango te nakobela mamake, ose sentir su bien te. Eza kilo. Bapièce te, David, bapièce. Eza kilo. Bapièce à vie, bapièce à vie, ndeko na ngai, eza bacomme des garçons plus made in Japan, fabriqué au Japon. Ofanda yango boye na tourne mission boye mpo basape boya, napesi bino intman. Te, baoya te, bana mbongo te. Boya na pièce. Bakatana déjà. Awa. Bakatana déjà banda kala, bakatana tembe yango, bayela yanga, batandi tosombi. Nga kama natika oyo na poto na Paris na minute, moto atikali kaka na babilamba kosomba pièce à vie erakanga oyo na bi tokati. Bazoyoka biso te. Moto atikali kaka kosomba pièce ya collection, batandi tosombi, nga kaka, nga kaka Fataki Mbala. Même casquette na nga ya comme des garçons ya nouvelle collection, est ce que bato bayebi moto atikali kaka moke oyo batandi bato kuba biso? Nga Fataki, olati mpe trop, okoli déjà, okotika no te. Omoni sikoyo, ngai eza ya makila, na kotika ndeni. Toloba elamba oyo poto mobima moto aza. Moto aza nango te. Mais tosala émission na ye te, so ekotaka, so ekoti, bato bakotala yango, émission no etalamaka. Moto aya nango pa David, aya nango, aya nango, aya nango. Bandeko, communiqué. Moto aya nango, baya nango te, après un mois bakosala solde. Ah. Eh, baya nango siko dans une semaine, moto akoya te, David. Ndeko, napesa bino communiqué, basaper oyo akoya na veste oyo. Babouton mpe ngo, veste babouton. Veste ya babouton, bapesa ye 500 euros. Moto akoya nango te. Veste. Mosala bongo akofinga ngai. Mais komona bafingako pourquoi? Mais mpo babangaka ngai te, mpo naleki poto moma na bilamba, oso comprendre eloko na yo biso siko bamonaka nana puissant, ngai namona moteke. Donc biloko ya solo ya Nyakos etikala epa na epa na ngai. Vene katikela pouvoir na matanga père na biso na Limete na 12e rue na balikambo bato bona dirige poto ngai ti. Yo moto dirige poto? Ah, David, mambo. Odirige poto nde nini, yaya? Ngai na dirigeaka poto na Batrésor Ngando bazali. Bando otangela bakombo bayuma, omoni mabe na yo. Ok, bato bana yo ningi bakombo wana trop, bapesi mo basomba na bango bilamba te, ozompa bavantiye yango, fula bango na émission. Tika makambo, ndeko na. Nabi beta ngo nanu, tosolola ngo. Direct. Zela, bima malembe, bilamba napesa bilamba respect. Wana wana, beta oyo ndenge ezali boye, obeta ngo lisu te. Te, nabeta yango lisu te. Elamo nde eza, obeta yango lisu te. Nabeta yango lisu te. Obeta. Donc okozongisa lo mpe kitendi wana soki olingi. Nazongisa ngo. Soki olingi, omona mamelo, omona pièce. O mamelo. Même na kitendi mpe bakomi comme des garçons oka wolongo tala, même na kitendi mpe. Comme nyonso ya comme. Na veste mpe bakomi, so tanga bakomi made in what na kitendi, made in what, made in Japan. Tanga etiketa moke, Japan na anglais, Japon en français, made in Japan, ça veut dire fabriqué au Japon. Mais so baninga no mosusu basape bilamba balata, bazwa yango wapi? Ya tirikiti bayokisa Paris soni, bayuma. Baosa nini? Bayokisa Paris soni. Ngai oyo bayuma mosusu baboma, baboma nord. Olingi mamba bilamba, osomba bilamba te, c'est n'importe quoi. Or na mikili sika baboutique ya kota boutique, mon frère, kota boutique. Mais moto mosusu akobule mpe ke babouton oyo mo moto tie. Oyo batiaka yaka boye, David, tika oloba bilobela oyo batiaka yaka boye. Na vérifie kota scanner oyo, nakotisa yango scanner, natala so babouton. Nouvelle collection ba comme des garçons, omona tisi te, omona tuile te, omona wulu te. Oyo eza comme comme comme. Omona tisi te. Balati te. Baolata pe te. Bolati te. Bavantiye bagrimace, kala bagrimace. Intman apesi bino intman, boya awa. Tobakisela bango ta 2 semaines. 2 semaines, boya na pièce oyo. Bakoya te. Oyo aya na pièce oyo na Paris. Bakoya te. Napesi 1000 euros. Na vitala yango bien, so bakosalisa yango mpo kutie na bango, tokoyeba, tokoyeba mpo babouton facile ya kosalisa oyopa. Mais ya comme des garçons oyo tisi original eyebana kaka. Mais quand on expliqué dans veste non total. Non. Merci. C'est bon. Ah ouais, zwa. Voilà, makambo ya bilamba ezalaka pasi, bandeko na ngai. Biso toza na eloko ya kosala te, biso tozotala bino. Botika koya kofente biso na bafeti. So biso efeti na babasi na biso, bosotaka sotaka, boambruya biso. Oyo akoya na veste afataki mbala ye abi, oyo akoya na veste wana, oyo alata yango esu te. Moni eloko oyo alata yango esu te. Oyo elekaki eza mamelo lopele nango, yango oyo, yango oyo. Na temps oyo tozosolola, Fataki Mbala archevêque aochange tini, aobeta biloko ya mikolo oyo. Moto abi aleki poto mobimba na bilamba. Ah, José Dikila, José Dikila, Patience Mukendi de longue jambe, Christian Lukoki, poto na poto. Bandeko, sikoyo bilamba bino bolataka ya lokuta, bozwaka yango wapi, frère? Moko mosusu oyo opela moto pamba na bilamba lokuta. Mokonzi ya poto aye, nalingi te moto atonga nga na pembeni. O David, oloba bilobaloba te. Nga namoni ke oyo bilamba ya solo, batandi, balongoli. Fataki Mbala alongoli. Zwa rendez-vous na numéro na yango oyo. Ofanda na États-Unis, na Londres, na Canada, na Suisse, partout place congolais alinga makambo bilamba ezali, yaka, benga numéro wana, zwa rendez-vous, parce que bokosakosa biso mpe trop. Bozokosakosa biso tout le temps na bafeti, bozokosa biso, bozosomba su te. Nayebi te bilamba oso bozwaka yango wapi, nayebi te. Fuma olukaki bilamba, moto atindaki yo te. Papa, okolata Francis Yembi, bokolata. Omoni, omoni na plateau oyo, oyo eza émission ya bayuma te, oyo bokenda kokosa bango bana na mike mike. Oyo eza émission ya bankuru kuru oyo boyoka ya Papa Wemba. Oyo émission oyo, émission moko te ya Congolais etika kozala na boye na poids ya boye. Awa lokuta elekaka te, baje ya bafantile elekaka te. Oketongisa bilamba na yo so na Turquie, so na Grèce, soki wapi, oya nango na plateau ya bato, oyo ambri ya bato. Yaka ofanda na kiti awa na ndima yo. Bosoka bien émission komo Greco, yebisa nga émission yume eza komo Greco, awa elekaka te. Bandeko na nga basaper, bokima te, kokebeta mpe masolo na nga te. O David te, nga na simple journaliste. Yaka korépondre Fataki Mbala na biloko ya ye nango. Moto ya bilamba aswanaka na makofi te, neti saper obundaka te. Moto ya bilamba aswanaka na teni teni, neti biso bajournaliste toswanaka na nombre ya bavues. Comment mombele na journée moko abeti 100K, neti musicien abimisi album? Comment mombele azipiki bandeko couverture vunga? Ozo comprendre, journaliste aswanaka na makofi te, bakoswana swana te. Kende kota nombre ya bavues kuna, tosolola kuna. Nde mona basaper archevêque. Meka na ofanda nano. Mafungoli basket. Te, nafungola, nafungola. Beta na basket ya Nike. Yo fanda na to décoré, totala nanu kuna. Osco Nord. Omoni mwana poto. Osco Nord. Balobi avokoma mwana poto kobeta 20 ans. 10 te, 20. 10 ans na poto, okomi na mwana poto. Te, oza na blédard. Oza na blédard so nano obeti 20 ans na mikili te. Faut beta 20. Combien? 20 ans na nord. Yembe sunga ngai awa, babwaka bilamba ya cher na se te. Siko tofongola basket, elatama na nini nde? Elatama oyo na basket oyo, na basket oyo ya Nike, ba basket ya nouvelle collection. Baa nasomba bango mpe nalati yango te, nalingaka nalata yango na émission na yo. Oma Nike Comme des Garçons. David, fungola, zwa te otangama mpo bato bana posa nango. Fungola biso yango oyo, taba na saki eza te. Tozofongola nde bapaster bafongola Bible, eloko wana libanga. Eza bapièce. Yembe ta bapièce. Oma différence ya baNike. Zela, eza na ngata. Oh, Nike batie neti Comme des Garçons lisusu. Mais eza Comme des Garçons, mais omo te bakomi na nsima, ntango bakomi. Yango namoni banini na comme. Mais bakomi nini awa, David? Ntango bakomi te comme. Comme na Nike basangani. Sikoyo foso moko na boutique ya Comme des Garçons. Ah ouais? Eza mpe su te, esilaki. Oyo esilaki? Esilaki, bandele basombi yango. Fataki bo bandeko baolata nini? Esilaki, bana retard, bana retard. Nayesa bango batandi basombi. Tanga mo obeta tendance ya lelo na obeta forme lokwa mwana nord. Tolemba na se. De fois olemisa lokolo. Olemisa lokolo, basket tolemba, obeti pièce makasi, mais na se olembi. Eza te bachaussure, babiloko ya kala. Oh. Mokoto kasi baye baparisien na mokoto. Ah, yuma bayebi nango tendance te, tendance echange toma olemba. Beti pièce molembi, okalembisa lokolo. Okutana no mo Afrique du Sud nda olongola biloko noyo. Azonga na Afrique du Sud, boutique Comme des Garçons ya raté. Pusana miko peme, pusana pe olobi nini? Na Afrique du Sud, boutique Comme des Garçons ya raté. Na Afrique du Sud eza raté. Boutique Comme des Garçons na quatre pays na monde: na France, na Paris, na Faubourg Saint-Honoré, na Londres, na Tokyo, na Japon, na Washington, na États-Unis. C'est fini. Na Italie mpe ya te? Eza te. Boyo ebele oyo eza na Italie wana eza nini? Badépôt na baboutique eza na quatre pays na monde. Omona boutique ya Comme des Garçons, boutique, ça veut dire que baosangisa sangisa biloko te, batekaka kaka Comme des Garçons. Banga. Pièce. Banga. Même egunza. Esi elinga te, ekolinga te, ekolinga te. Oyo omona mpa mutu te. Ebukana te. Akolinga te. Rien, Comme des Garçons. Omoni nasombi wana biloko nango, nalati yango kuna te. Yana basika te. Ndenge nalati yango na émission na biso kato wana gumba basket. Mais tala sikoyo ndaka kuba. Ebukana te. Omoni elenge ya poto, olata bilamba sika. Obi. Elenge ya poto, bilamba omoni na olata bilamba sika na poto. Omoni elenge ya poto. Do elenge ya poto ya bilamba sika. Quel elenge nango yango te, mon frère? Epi yo mo nsima. Elenge ya poto te. Tala pièce, tala, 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 tala pièce, magnifique. Ah, oyo ata mwana na nga abotami na poto alula yango, okompane. Mais oyo mpe bacongolais mpe baza nango? Te. Yo nyonso kaka te, mundele yango asalelaka yo moko. Ebimaka trop te. Ebima trop te pourquoi? Bo mundele yango ye alingi oteka te. Bamindele bongo, bango bamindele, mboka mindele, yo mboka bazairoi. Oloba ebimi trop te. Ebimi trop te. Bato baotuna yango na boutique, bayebisika monsieur Fataki. Bato nyonso baolakisa so bafoto o basket oyo monsieur Fataki amekaki, mais eza su te. Bon, na boutique basala yango combien de pièces? Ekozala ba 12 exemplaires. Na bacongolais, combien de Congolais bazwi? Mutu te, nga bongo kaka. Ya bilamba ka yo moko mutu ya liboso, basket mpe ka yo moko. Ngai moko kaka. Mais so basala yango, baya nango te. David, émission, émission y kasi yango esimbi Paris, baya nango awa, baya nango aya discussion te, ngai naye nango te. Oyebi ke oyebi na olula nini, veste oyo ekoti babouton oyo so azwi na basket. Nazoyebisaka fe nalata yango bongo yo. Ah, eza problème te, naolata ndenge na démontrant déjà boye. Siko libanda hiver oyo naa na bango. Na hiver oyo? Na bango, alanda bango partout, baokeka. Osa nini? Alanda bango partout. Ndeko, so boza na fête na bino, bomoni ka Fataki mbala ye, bobima na porte ya nsima poa bokimba. Abi alanda bino partout. Partout, nazoyebisa yo. Na Paris. Nga mona banda makambo wana vacances, donc partout siko. Mais bato bazakanisaki osila ti. Na sila, nga mwana mutenge na sila, nalingaka nde kokosa te. Nga so na napesa sika te na obima te. Babasket eza namona oyo Fally alataki yango. Ya yango ya noir. Fally aza na basket. Namonaki yango na concert ya Nantes, alataki yango. Ya Nantes, oui, namona Fally alati yango na concert ya Nantes. Yango no ya Nantes. Ya yango ya noir, ya tout noir. Ya tout noir partout. Ah, parce que mpo boyaki bacongolais bazwi te, baza yango te. Fally aza congolais. Mpona boya koloba kombo ya musicien. Boyo ata exemple olingi. Te, atobeta masolo ya musicien te, atobeta masolo ya bilamba. Fally aza musicien. So na kote ekoma lokola bapolémique na bango wana esi te. Ngai na bapolémique, ngai na nord aza mutu na ngai to wana problème te, mais ya osala na bandule. Mais namonaki ye nango ya noir, ya noir na boutique mpe bayebisa ye nga. Sikoyo na bamusicien congolais, bon, yo olingi okota no kuna te, nana obeta mateni? Ah, omoni sikoyo omeminga. Natuni, bozokuta na baligale bino nyonso. Omoni sika meminga. Na bamusicien congolais, nana obeta teni lelo? Musicien congolais nini na omiata? Collection été na bavérité, collection printemps été oyo nalakisi, oyo nalakisi mamelo, moto asombaki namonaki eyai Kofi, mais collection asombi te. Kofi asombi te? Te, collection automne hiver asombi te. Collection été nde asombaki. Nabetaki bakabelo, comprends, babiloko wana, bavert wana, wana asombaki, mais na collection hiver oyo namoni asombi te. Basket de goût. Nazoyebisa pièce. Eza pièce ti asika moko donc o mpe congolais ka bino na Fally ya bongo ti. Bon, omoni naokima komba Fally mpona bato bayobimisa ngai nani nani nani, babengaka ngo nani, wario pamba. Opa oke, ngai alingaka biloko wana te. Ozomprendre, bato nalingaka biloko wana te. Bato bakonga la parisien, Fally aza masa depule, aza mvansa, Héritier aza ndeko na nga. Opa bamusicien tuna solola bango bien. Nalingaka sikoyo te bakotisa nga na banzela wana. Ferre aza masa na nga, tokola na ye. Ozomprendre, aza lokola famille na nga. Comprends, bato ne mosusu bamona misu na bakomba Fally trop, babulele ah, défendre Fally. Omoni, totala ba internet moi yango naboyaki na nga. Comprends, lokola mpasa ne musicien, natikaka na kaka na bamusicien babetaka ndulela bango, basala baguerre na bango, bango bamusicien, mais nga la moto bilamba. Ozomprendre, mais vérité, namonaki ye alati yango na Nantes, namoni kuta aosala yango fier mpo ayebaki valeur nango, azolakisa yango bato, ye mpe akomi sapeur mpo ayebaki valeur nango. Fally abanda osala basket o fier? Oh, dégâts. Na Nantes? Non, mais dégâts, bafilm eyali, azosala yango fier. Esalaki gu na po ayebiki eza barei nasi wana, akanisa efandaki mbala. Fally akanisaki yo? So olati rei, il faut kanisa fandaki mbala. Ah ouais? Mais eza vérité. Mais nde esalaki gu bongo, ayokaki gu nango? Makasi, mpo namonaki olakisa yango, azosepela, olakisa yango bapublic na bi apièce ari. Donc pièce, so na comprendre bien, pièce nde bobetaka wana, nani ede nga na veste moko, veste moko nde bobetaka, bobetaka teni bongo, boyokaka gu so olati bien na miso ya bato? Makasi, gu makasi koleka tout. Zwa neti boye, oye feti moko boye mpo mamelo. Mamelo. Mamelo oyo neti boye, so oye feti moko boye, obeti yango, obeti na plan. Tala elengi. Epesi mama elengi. Ta sikoyo na tai na nde oyo elance, ovandisi mamelo voelo, dégâts elance wana, mapeka carré, vandisa sikoyo mvuelo, mannequin kaka. Ah ouais? Somo. Obi obi elo esanga gu basket yango, alatalata bilamba no tu. Nazoyebisa oyo noir blanc, yango wana nde Japon. Ah ouais? Couleur bajaponais, noir blanc. Sikoyo soki moto alingi akóma neti yo, ifo asala ndeni? Volonté kaka na amour, volonté na amour. Soki moto alingi akóma neti yo? Volonté na amour. Nga natiaka amour fort mpona mambo bateni na biso. Notosala ekontu eza baamour, nabosanaka tout. Nalingi kutu kutu na mwasi kutu nalingi te, kaka pièce, donc faut pièce. Fataki, umeli na makambo ya bilamba oyo. Yango bato bayebisanga mpe. Umeli trop na makambo ya bilamba oyo. Botina mwana, opesi ekombo? Mwana akokisi 19 ans. Rei? Rei, grand garçon. Mpona bilamba oyo? Suki ya pembe, kombo bimanga David Mombele, kaka na bateni. Oza kaka na bilamba, mais ce que na minisi omona moto kotika relève te na Paris? Bana ngai, naoforme bango. Bana yo? Parce que un jour okozala na apepe eza combien de veste ya Japon na Paris? Ebele, David, chambre momba. Pièce ya goût. Nazoyebisa babouton. Babouton. Ah, David Mulu, faut betaka babiloko oyo. Nobeta nde nini? Nga naoyiba ti. Otina nayo betaka babiloko oyo efungolo. Obeta baplan, omoni batenue, omoni elengi kaka nde omoni boye na oyo nasimbi boye. Oyebi ke moto mosusu akokoma pédé pour rien. Wa bayuma. Oyebi yango? Bayuma. Bilamba ekomisa bato bapédé. Bayuma. Ebongo nalukaka mbongo, fo lukaka mbongo wana nord sika mbongo eyalaka. Oyebi kaka na poto bafutaka bato ba 2000 euros à la France. Ah ouais? Si. Na makambo ya tenue? Bafutaka bato ba 2000 euros. So Francis Yembe ayebi te, ayebaka siko bafutaka bato ba 2000 euros yango na France, okobangaka te. Okomaka na confiance na yo soki oza na pièce ya sika? Namonaka okomaka. Nakanga bango partout. Na malili. Malili, naza na bango partout. Dans la bannière de la samedi o nala so na ndako te, samedi nala so, nala so na ndako te. Francis Yembe, Francis Roi yebaki na olala so na ndako te, nazongelimaki fataki ya kala. Bo bilamba elali so na ndako te, okomi fazer? Obe bateni yaka bongo. Non, so moto abeti boye, il faut azala na pression ou bien? Biso bilamba ekomisa moto agité, ekoma loko mwa moke so pièce ya sika. Sikoyo bandeko no mosusu basape ta baomona pièce ya sika ekoti epa na yo, ero baoloba nini? Bakomi bajaloux, yango balingaka nga te. Boyeba te, po bayebi ke ya tikaka mambo wana te, biso totika na biso balobaka bongo. Batika na volonté na bango. Merci Mano Tunga. Bandeko no mosusu basape ozo baki batiki. Eza batiki po charge eleki ou bien batika na volonté na bango, bien balembi. Balembi charge. Charge pema, ah, totikaka. Etambo na chemise nango. Na chemise nango, kasi otikanga na s'exprimer te. Na lich nango David Mombele. Zonga zonga sikoyo na tableau wana kuna. Ah, Mombele. Telema kasi bon po tomona wana mwa molai. Na lich nango, tala mariage. Zonga nsima, zonga, yo zonga na baluka nango. Ah, Mombele. Po Tala, kameme na. tala mariage ya Japon. Kota mwa boye. Eh, tala mariage ya Japon. Boye. Eh, wana zala wana. Omona bouton ndabalani. Ah. Ah. Donc au bouton, lich ya robe ya bouton, na veste ya bouton. So faut longola lich à part olongoli sous veste. La facilité. J'aime la pièce. Hein? Omona Japon. Omona Japon. Baluka wana na nsima na tala. Dégâts. Basala yango bien. Hein? Dégâts, David Mombele. Côté esprit comment obeta biloko oyo. Vana no, vana to solo mo lobi nanga. Nasa nini? Côté esprit. Na côté esprit. Yeah. Nasa nini? Okoma obeta biloko oyo. Salo bien. Ya donc oza besoin vie nanga ebeba. Eyali kamba vie bonga vie ebeba. Oh, mais nga na paye palette. Hein? Ah, mais malé malembo pe kolandaka bato te na vie. Faut que na malé malembe sala volonté na yo. Utakufi ano te, biso nyonso vivre. Oyo mutu makasi na yo oyo yango Papa Wemba. Oyebi ke mokomo Papa Wemba tosolaki yango bato kutu bakomprendre yango bien te. Jour moko Papa Wemba avoyage, abengi yo bokende oketike na aéroport. Pourquoi oboyaka? Mpo nayebaki soki tokomi na aéroport akosimisa biso bavalise. Eh? Mpo nayebaki soki tokomi na aéroport ya kosimba valise te, alinga asimisa bato bavalise, akosimba yango te, aboyaki nango. Mais wana vie na yo moto amemi yo na monde oyo. Vie na ngai, mais nalingaki ngai alinga barespect yaki nord. Bokende wana na Papa Wemba ata yo moko. Oh, mais aza musicien te. Nakosala yango mpo aza grand, aza na ndenge aki grand frère, hein? Na ndenge aki papa, na ndenge na bien éduqué, nakosala yango. Nakoyede ye. Mais soki bamusicien, bamusicien soki ozo aider bango, bango bazwa yango aide te. Mukala. Eh, nesi Mukala. Po je me rappelle yebi lisolo nde. Yebi lisolo nde. Mais navanda na Paris. Eh, je me rappelle ye na Porte de Lila na palais na ye. Aokende seri wana bauti Sarkozy auti okoma président. Aokende Maroc, papa yemba aokende Maroc, je me rappelle, aokende Maroc. Nde kaka ya tokota na car. Tokota na car toyaki 3. Bayima mosusu na ntanga na nga kombo na bango te mpo na kofula bango. Ozo comprendre? Ah, Mombele. Oyebi ke car yango bokula telemi. Ye mo bakolo valise, ye mo kolo valise. Valise yango ezalaki misato bien mibale. Ata yo mon frère, ye moko kolo valise. Ozo comprendre? Donc voiture ma yango wana, oyebi ke bokula azwa pema na ye akangane maboko. Donc ba yuma ba yi wana ba welela na zoyebisa yo ba simbi ba valise. Ah, nga pe nakanga, nga pe ex. Nga pe gana, nga pe natomboki kaka maboko, nakangi mpe maboko kaka lokwa ye, lokwa pe akangi maboko, nga pe nakangi maboko. Ah, viens soir mona nga bizarre, oyo atali nga atombola nga pe moto liko. Est-ce que oyebi ke na groupe na bino nyonso Papa Wemba abanda olinga yo te? Ah, lelanga fort. Bato nde basalaki ye, basalaki bakabola nga na ye mpo banda obanga ye, asalanga ba nzembo, wana fanatique na nga te. Oyebi na betelo lisolo moko boye. Oyebi biso mosusu boye toyaki na ye, topemani na studio. Te ere aboyaki nga, aboyaki nga fataki mbala l'archevêque de la SAP. Après yebisi nga nauti obwaka yo, hein. Après yebisi nga eloko moko akokima nga te. Love bokola yebisa nga. Mais na respecta ngo te, nakenda na nga ba wenge bani. Enfin, abinga kokima nga te. Sorry. Olanda olanda Mombele. Okokima nga te, ngai se ah, bon viens na okima yo te. Ah David olulaka basket. Eh. Ah, ngai un jour na opeye yango mpe kaka. Okopeye kaka oza déjà na nord. Oza déjà na nord. Nord yango oloba biso poto koma bana poto faut toza 20 ans. Eh, faut koma mwana poto, koma 20 ans. Nga déjà na esprit ya nord. Nga mwa mikili. Mais yo siko tunanga nini? Yo siko bato bayeba te. Yo siko à part Paris, oza déjà européen. Oumeli pe na Europe. Na oumeli na poto ko. Mais bien sûr faut ocalculer tout wana. De ekokisa kaka 20 ans. Ekokisa kaka 20. Otikali na combien pour kokisa 20? Je crois ba 4 ans. Eh, bunda siko 4 ans. Ba 4 ans. Eh. Bunda 4 ans okokisa 20. Omonaka esprit no pe échanger. Ah. Oyebi ke bilamba oyo obeti boko obanga musicien te so te. Ah, okomi sikoyo. Omoni kaka nakomi na esprit ya nord. Eh, okomi. Eh, wana sikoyo esprit ya nord. Eh, okomi. Nakoti sikoyo esprit ya nord. Eh, okomi. Mais ba musicien baloba te nde toboya bango neti babisanga te ofataki mbala neti aboyaka biso te eza nde ba réalité. Ba réalité. Un vrai nord akozalaka complexe te. Non. Un vrai nord. Musicien avandi aye avandi kuna. Te akozalaka complexe te. Comprends? Musicien ba valise na ye moko amema ba valise na ye moko. Oh. Oh, mais bien sûr. Bon, musicien nde ba voyageur bo bakenda ba Afrique ba memela bango valise. Oh, ba memela bango ko. Bon mona yango te. Eza mabe hein, na mona poto. Oui. Eza ba erreur. Ah ouais? Oui. Respect nous tsango. Mais est-ce que esprit vraiment nini mona poto ko sala pas 20 ans, on n'a pas comme mona poto vraiment. Ah, na comprends question. Esprit vraiment mona poto ko lata ndenge nini. Pour comprendre ah toi na nord. Po ba misu pe ya 20 ans pe baza baza bango ka bato. Mais obi obi kokota pe boutique, na bika comme des garçons te kokota pe boutique obando compter ma 5 euros, 200 euros, 300 euros, 400 euros, 500 euros, balongoli 5 600, 700. Écoute, ça va pas esprit. Omona obanga soutien. Ba héros wana kasi ozo content omona maki obimi, ba héros ngo etikali bapesi yo ka veste. Tombola mutu likolo David. Tozokomona biso na suka collection ya sika yango eyi. Ba bouton. Oh, ce Nike, Nike comme des garçons. Oyo oza yo moko yo simba oyo ngai nasimba moko. Ah David. David, taso osala nge mission fo osepelaka. Bongo nakosala te. Ba grand noir baotala baosepela. Eh bon mona da elonga fataki mbala babika ye na biloko ya solo. Nga nayaka te mpo En fait ba dépôt ya Italie okendaka te. Nakenda na Italie te, nayebi yango te. Nalinga yango mpe te. Okenda Italie te. Boutique ya comme des garçons na Italie eyaka te na osani. Nayebi so ata. Ah. Donc oyo bozalaka bino na Aigle, Fally Ipupa. Boka bino na Fally mais ba bouton mutu moko te aza nango. Mutu aza nango te. Veste obeti wana. Mutu aza nango te. Tu veste awa. Héritier promettait ngai ke na na ndule la scène. Asalaki video mona grand frère na ngai taki ba forme. Bisa ngai archevêque na obeta ba bouton. Mais na comprendre te na ndule la scène, Héritier abeti ba bouton te wata. Fala beta ba bouton ngo décorer na podium. Mais so aza na mutu na ye bisa ye ba bouton etikali moko na boutique abeta yango esale bien. Eza kaka? Etikali moko medium. Oh nazwaki large. L large. Etikali medium M. MP ekoki bien. Po asalaki video yebisa nga archevêque na osepeli so na obeta ba bouton. Wana wata. Wana wata. Comprends? Na pe na video yango grand frère na nga taki ba format tindela yanga na sepelaki fort. Mais na tali concert boye. Wata beti ba bouton te. Wata beta ba Japon, ba Gucci wana te. Japon bongisaka yo. Beta Japon, Japon, miko to beta Japon na gondo. Beta ngo matanga na podium omona ndenge o décorer, omona ndenge o dégager. Beta ba bouton. Grand frère na yo taki ba forme tango ozoloba ke ozolata koleka poto mobimba. Otie na grand frère no mutu amema yo poto? Eza problème te. Bon mama bilamba ya mama ki grand frère te. Eh. Te mama bilamba ki ba te. Ekoma bon? Ekipaka te. Sikoyo taki ba forme mutu amema yo poto. Tango amonaka obeta, bo osali plaisir ou bien? Na nasalaki plaisir mabe. Na nayebisa ke ba forme, yebisa ba jumelle na bosani bango te. Fena sisa na guerre. Ozoka goût hein? Comment ça mal à l'aise? Fena sisa na guerre ba forme. Ba jumelle ba bosana na. Faire aller na ba bosani bango te. Ah ouais. Ouais. Ozana conseil ko pesa mutu mo azolinga akota monde ya bilamba ya monde ya bilamba conseil ko pesa ezali? Akende mbangu te hein. Awela te. Bilamba pe sengaka ya intelligence hein. Pour ça coûte cher hein, David hein. Comment on a raté na genre na nzoto mais po bimisa na boutique comme yo ha. Comme mama mususu hein. Ola ta na vitrine pamba. Ola ta na vitrine ba yuma so ba mo ola ta na vitrine OK na boutique. Mais pourquoi ba s'appelle rebelle on a Paris na omona. Ba la ta na Azui vitrine. collection boy na boutique. Asali ba vidéo ba photo Parce qu'on makambo l'a na vitrine, Mais lo- place OK là t'es là to bonité. Alati na vitrine lo venir kaboyaki. Ah, nyako saboyaki, hein? Ola ta na vitrine. Eh. Petit frère ola ta na vitrine te zabere. Ola tika po kanga photo. Kasi boyi ba komo sala. Moi pas meki pona miki ba pekisa na ba muta meka te. Mais bima na ngonde na boutique on est comme yo. Ya na na émission David Mombele. Mbala yo yo obomisa bandeko na yo eh? Eh? Ah, David Momo, tala elongi elongi ya pièce. Na bengi yo yaka to tourner mission za bilamba ebele obi na koya te. So pièce wana ba bouton eza te na oya. Oya te. Mutu na ye. Mutu na ye. Émission kitoko. Bandoko baolela baotala. C'est frère Moulefu, Kamikaze Japan. Bandoko poto ba. C'est frère moni pièce hein. Lakisa ye. Eh, Zéphirin, omoni pièce oyo bareika kubo made in Japan. Ye nayebi kobeta ya mamoto. Félicitations. Nayebi ke yo mpo longola idea collection Tony Vert mpo yo côté wana sans faute na ya mamoto. Mais soki eza barei bakara kubo. Hein? Madame, madame. Fataki Mbala, biso tosengi yo merci. Merci parce que ah, émission ya bien boye ah, banoko Angola. Na Angola boutique ezaka? Ah. Na Italie kutu, Italie boutique ya te. Na Afrique boutique ya te. Afrique bomba. Afrique bomba boutique ya te. Webelo esalinga plaisir nayoki lipeka pasi na veste. Pièce hein? Eh, pièce. En tout cas ndeko conseil na pesi yo. Oyo eza ba mamelo. Oyo eza mingi na Vatican. Eh, yango comme Vatican. Eh. Bilo papa akaswa linga bima. Eh. Yango oyo. Eh, ba mère wana ba ba mère ba tema liboso wana, baloba malembe. Eh, yango ba pièce. Eh, yango. Ndeko nanga en tout cas oyo alinga ye émission nanga tala bilamba no bien. Yo comment oyamba no bato yo po esprit zo msa esprit comment oyamba no bato babeta maso ya bilamba kaka na loyenge kaka na loyenge. Na perdre esprit. Ah, perdre ko. Obo émission na yo. Na perdre. Bango mo babebisa émission na bango mpo baya na bilamba lokuta. Ezanga te. Faut boyango yo moto vérité. Faut boyango. Faut boyango. Moto akoso ba prix yo po fani na yo zontima na yo mais non la mort asombi yango. Nazwi kitubu na yo. Oui, yo ayu matin. Hein? Ndeko oyo ake Turquie aye na eloko oyo etali yo na vérifier eza na code barre na kati. Esimba pe te atike eza boye te, oyo atike eza boye te. Omona te omona caoutchouc te. Malilo ezwani hiver kota Champs-Élysées. Est-ce que ba petit ba mikili ba bana mikili ba bini ba ye. Omona ba pusana ba pusana ba olela. C'est Fataki Mbala. Ba olela siko pièce. Oh yezu ayo siko da Champs-Élysées. Nazoyebisa yo. Okaguya poto. Okuta na petit mwa mannequin lelio. Mona no kati ya mai mbangu na nzela Turquie. Oyo kufa pamba. Kobeta masolo wana te. Na bia kati ya mai. Elengela mbati. Bakomi na mikili boluka la bobe bapesa solo mon frère. Hein? Bongai. Bongai. Boleka na émission David soit disant ba saper mais na blamba mabe bongo pourquoi? Tokomi na suka to retenir nini? Ba otala yo soza pe na bato apesa mbote. Na moni eloko oloba te, nga na yeka pona lakisa nouvelle collection na nga ba bouton. Bouton papa la Rika Kubo. Ndenge naloba kaka ke hey David, ndenge naloba pe eloko moko boye, ndenge na changer image, omoni nga na botama na famille mbongo. Na makila la. Sikoyo ndenge na banda osala sikoyo ba soirée. Ndenge na kota sikoyo na monde ya business. Ozo point. Yo ozala wana po soutenir nga. Ozo point. Toujours. Po nayebi ke yo tango o lancer ba publicité, bato ba otala. Ndenge na banda soirée soirée ba forme, donc moi temba bilamba. Mais ils appellent. Ozo point. Tanda tapis rouge. Ozo point. Ba noko baya ba débarquer. Ozo point. Po mikili tozangi Paris tozangi loko osala. Po na zong sama ndenge na tsambo na nganje. Ozo point. Donc na ngai na meka le 14 oyo. Mais kolo sala nga pe sanga ka vendredi. Nga linga vendredi te. Ozo point. Nga linga samedi mais samedi bisika ba fête ya ba to réserver ya ba ba nini. Yango na pousse yango. Na pousse na si na ba na tsanka na 2025 yo za wana pour soutenir nga wa no sango to temba bilamba festival de la SAP. Opa. Opa organisé par Fataki Mbala. Pongana makila la kolanda te nga bota na famille yango. Sikoyo na ngi banda sikoyo sala sikoyo mamba bala. Kota nango apoto kota mamba ba boîte, apoto kota mamba tout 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 poto sangisa bato. Donc na pesi Fatima Folo mbote les sapeurs, na pesi taki ba forme mbote. Na pesi Ricto la mbote na Lola, Ombalo Mumba mbote, Chama Sunda mbote. Zéphirin Moulin Fumbote. Napesi su nani? Jeffrey yango nayoka wana aza ma bilamba. Apeyaka. Apeyaka Jeffrey Moulef. Omi bagarçon oyamba bango wana. Jeffrey Moulef apeyaka. Apeyaka bagarçon oyamba bango wana. Nga somi nga na otanga koma mutu na mamba bilamba yebaka asombaka bilamba collection. Neti na Yamamoto nga selongo muna Yamamoto muna Yamamoto muna ya Yoji na Europe ye aleki bango tu ya lokuta te selon nga. Aleki na batrésor ngando. Ah, yo tanga bakombo bapesa. Mais abeta Yoji te. Apesa na comédien kotanga kombo na ye te na émission na nga. Ah, bato mosusu bate kotanga kotanga kaka kombo bana wana po. Mais abeta Japon. Ah, ba Japon lokuta wana asombi nini collection. Olinga naloba bon. Aleka bengisa ye dans des jours sora. Akosi na biloko ya ye te to ba biloko ya ton hiver. Ah, nango te. Ah, nango te mais c'est fier aza. Une différence. Pesa bato mbote tokomi na biso na suka. Ah, donc napesi bana na nga Rey, Perry, Play, Damita, bana Fataki Mbala, vous comprenez? Donc napesi yo pe David Mombele mbote. Merci. Napesi Roi mbote. Francis Mberoi. Francis Mberoi napesi mbote. Omoni petit na yote Mano Tunga. Ah, Mano Tunga, mbote na yo yango wana. Merci na sentiment que ben na ba tenue hein. Moi ce doit comprendre, moi ce comme des garçons, na ngala bapele homo, comme des garçons ba zelanga te na bima le roi mutalati Yves Saint Laurent, le roi mutalati Dior, le roi Nzele moko bona bando bima ba bo moko be be te comme des garçons leur moko be. Et ça que tellement au botama déjà beau, et ça leur moko be donc du bon mais à Japon. Vous comprenez le qu'on a biso? Donc ce qu'on l'a raté na comme des garçons au moment foulou. Est-ce qu'il y a un pote na mutala raté? Et ça pego. Ba so balinga maïté. Mais à sa père. Ah, na évité ko sanga polémique wana te. Non, c'est comme des garçons, donc il y a extravagance. Vous comprenez? De pression. Eh, pression, au moins na bois qui va chez on est désordre, vous comprenez? Eh, mais ça bon, il va faut ba c'est la ngabo. Ba c'est la ngate ko na kosana, na de abo, na bota magito. Vous comprenez? Ba c'est la ngate na ko se faire sur le roi comme le roi nzele moko bo te, on faut pas on va dire ba Gucci na bango wana, oyo ba Reika Kubo. Liboma ya Japon, vous dégagez les gants. Voilà. Merci, merci na Fataki Mbala. Tout le monde va s'appeler tout que Boya, Boya, s'appelle aloba na palette soza na teni, benga na numéro wana. Aux États-Unis, na Canada, na Australie, na Suisse, partout. Yaka. Chiba chiba su na bosanité. Na Lola. Napesi mbote. Topesa mbote na Priscille, Priscille Winza. Mwasi kitoko place azotala biso César Ngabi Bols ye pe alingaka makambo ya bilamba. Napesi petit nanga fa ya Kalema mbote siko ali. Nabosani yo te petit nanga Odilon, napesi yo mbote. Voilà. Voilà tokomi na biso na suka. Na Brésil. Makambo ya bilamba esukaka boye. Soki kolo azongi te tokutani mbala nsima. Kimia. Japon toujours. Japon. Tobeta nde. Totika ba makelele. Tobeta. Tandi tosombi. Tandi osombi. Kokima na yo te. Olobaka osomba te. Okosomba. Ciao.